parce que tu n'es pas digne. Tu n'es pas digne par rapport au moni bezo yozo considérant au buzz. Ozo mona ke na minito batutu ba oloba sur ta personne. Mais image o ebimisi yo. Déjà premièrement tu n'aimes pas ta maman. Moi na nyo surtout o abotami na maman. Maman abandonna yo te. Abotio na ndako ba parents na ye. Na nzela ya école. Mais manque de moyens. Et si ton papa yaki na poto abengisa yo te. Donc ngola sa ke papa no aida maman na ote po boko la yo. Afrique est difficile. Et moi, je pense que c'est pour tout ce que cette maman a fait, elle méritait même plus que ça. Au moins, avant ça, ma même basak, avant ça, ma même mitouka, au kokolu que la même maman, attends moi terrain, mon kolobi, avec tout ce que, pour ça, moi, na liboso, osa moi, na jeunesse, et ça, son vie, oh, yo, mené na poto. Et puis, ce qui est bien, au boti moi, na moi, si, on va voir. Ne pense pas que ce que tu n'as pas donné. Apose encore sabatoa. Na bokola, na edaka maman nanga. Quelqu'un qui aide sa maman ne peut pas tuer sa maman. Biso tout au kosa ba makam na musala. Maman, netinga na kosela pe moi nanga ba maladi na musala pona kima musala. Mais moi na kobaka kanzambe limbi sanga. Ozo comprendre. Mais na komi kokoma na pointe ke ya koboma mwana nanga pona kima musala una boma mama nanga. Pona musala tokosaka noko akufi tozana matanga moyena ye ezate. Koko akufi moyena ya musala ezate. Mais na kokolo bango na ba noko na ba koko. Mais na mama na mwana na kokosa na blague wana te. Ngana bi ke maladi si na kosa. Naza mutu fona lo ba vérité. Ke mwana nga zo bela zo kanzoto biete moyena ya musala ezate. Mais ya point ko kosa ke na muta kufi oluwe pe sal grâce ko kufa avant maman na yo nazana nga muta famille no te mena siete li yo o nzonza kunzonza oko kufa avant maman wana peu importe état de santé de ta mère na longoli yo ba jour o yo zo vivre na baki sedi yango pa maman na yo parce que oza mwana mabe éliminé. Merci Mama Congo. Maman André wana nini? Wana eza le côté. OK, Gaël, oh yena nouvelle? Bonjour la famille, rebonjour. Maman André, c'est ma mère. C'est pour... c'est mon frère, c'est ma mère. Maman André, Nalina Loba, comme on a été, je mens pas, c'est ma mère. Voilà. Voilà. Donc, tout à l'heure, je partais normalement pour le lieu où il y a la veillée. C'est même elle qui m'a dit, Gaël, écoute, tout seul, il n'a pas conférence avec la famille, Tosolo Lina Batouana. Effectivement, c'est la petite maman de Grâce qui est décédée et non sa mère biologique. Donc, Bisotaro Tosolo, maman ya Grâce à Koufi, c'est pas sa vraie maman en fait. Maman Lekinaye, c'est ça en fait. Donc, tout ce que maman vient de dire là, effectivement, c'est vrai. Ben Aminito Gaël Obongisi. Yo zela kikaka maman André Mtakolo ba po ya koko. Gaël, Congo. Yo bongo na biso Gaël. Gaël yoka. Yo bongo na biso. Gaël ngana linga yo sala boy. Bande ko botala ngai bo excuse ngai. Te bakali na bonanga. Gaël yo bongo na biso. Te Mama Congo. Maman André c'est ma maman hein, c'est pas pour les jeux Mama Congo, c'est ma maman. Papa King c'est ton papa. Maman André. Papa King c'est mon papa mais c'est pas pareil avec maman André. D'accord? C'est pas pareil. Donc, Maman Gaël. Moi normalement j'allais faire le direct. Oui. Maman Congo sikoyo ngai na lingaki parce que grâce normalement d'après les informations qu'on avait, elle allait revenir aujourd'hui. Quand on appelle en conférence là maman André, on nous dit qu'elle n'est pas venue. J'ai dit comment ça? Donc j'avais prévu un direct pour ce soir. Il y a l'arrivée à Grâce et puis Tolongi aéroport, on devrait aller normalement là où il y a la veillée, Amphilou. C'était ce qui était prévu en fait. Donc là, on dit Gaël, on dit éliminer Wanazaka Ndoki. Pourquoi? Parce que à quel moment maman leka comme maman? Parce que les mamans les mamans koulou, tous sont nos mamans, mais sont pas nos mamans véritables. Quand on voit la nouvelle dans les réseaux sociaux, il faut bien préciser. À moins que ce qui maman zalakate et que maman wana aboko la yo. Maman comment c'est là pardon. Yo muto tini demande oyo au commis chez Nani, chez Yaya Mokonzi. De awa ba comment nego matate. Na oche photo à faire na yebite préciser lenga.
aza mutu na biso bakali. Ah, mutu. Loba mama Congo. Senga bino Gaël, bino posa sur place, protéger maman Brigitte. Parce que je n'ai plus confiance na Ndokiwana. Elle est dangereuse pour sa propre mère. Parce qu'elle nous a montré de quoi elle est capable. Quoi que la maman le kina maman est différent. Donc ce qui est matin ya maman le qui na communauté mobimba keza maman elle est capable parce que elle nous a pas dit maman le. Congo. Ayebaki na eje oyo pa kutana na biso pe. Nayebaki te. Non, Magali ngai nazalaka moto ya boyote. Ah d'accord. Azoloba Ndokiwana grâce à Yebaki. Parce que nga nalingaki nakende côté matanga ezali, c'est maman André qui m'a dit qu'elle ne va pas. Soki bokomi kuna protéger cette maman. Mama Congo. Babongisela grâce te ko eza maman nete mtakufi maman leki. Maman leka grâce. Nga kutunga kobongisela ete tribunal grâce aux famille. Non. Maman leka grâce ana kufika lelo na tongo. Bata braza balobi. Il y a une machine pour former bino. Maman les grâce tribunal. Bakundaki déjà, bakundaki. Akufaki bakundi dimanche ndenga poster. Oui. Mais c'est quoi OK autant na compte ya grâce mbizi a poster maman les kineta poster nani photo ya maman ya boss wana ya Brazzaville. Non mais maman les kineta poster te. Makambo en tout cas makambo ya grâce yo bongo na ngai. Non, c'est décevant, hein, Grâce. Pourquoi tu nous as fait ça? S'il te plaît, je vais descendre. Dans le but, on a bonne volonté, on doit contribuer pour maman Brigitte. S'il vous plaît. Contribuer pour Tosunga maman Brigitte parce que Bakali tolo bakasi bon c'est la moko bonjour kala na mona que le lot bonjour ya Magali na raison chez ya Mokondi en tout cas avec beaucoup de respect mais bana bana kindoki babota bana kindoki na plan petit quoi chez ya Mokondi non dimanche les unes ouais plutôt biso to fandika biso peuple d'être na uchi musala na kotika na ndako siko allez batna moi makazo eza libanda allez biso to kezwa mbongo mama grâce to pesa mama grâce mbongo po aza na problème nini ata utana problème donc ko pesa mama grâce mbongo chez ya Mokondi en tout cas la communauté au plan en tout cas c'est pas bien ko zama ko ba ko tonta baninga chez ya Mokondi c'est pas bien Tribichou mwana ebeke Tribichou zate na ebeke oza musala po na bandana ton live banda yo zate na ebeke oza boulot siko nani bakashu mo bena bimena live nani oyo babeke Gaël alobini Gaël alobi ki akufia so Gaël alobi azali Gaël alobi azala kufi Bakali oui Sandy Bakali Nabi chose anormal chose appelle normal mbongo ebele batu ba cotiser batu musu ba mbongo ba cotiser ba reconnaître bango te toya lisusu o bo cotiser pona te mbongo ba cotiser wana nde magalobi eza bongo mbongo na lobi yango kwa ba auto pona ba mama na bino te pona ba ko na bino te Maga balanda kabino mama na yo bomi Maga Sandy excuse on peut ça le message na Maga na bakashu na auto pesa mama bon famille Maga balanda kabino bakashu balanda kabino kuna ba shiwawa bazolela mbongo na bango balobi ya kozongisa mbongo na bango balobi bazolanda makambo pa bakali balobi verite bamaga balobi verite bakona lobe ete banana mataki bokatinga tour na nga loba notre bicho
bino bashiwawa boloba komonanga te bakali naza explike boye ndeko Ambrosio kanga sonko papa Ambrosio kanga micro mais bosala ndeni na bomati live bozotika so makelele bakali grâce mbizi aza na problème ya mukanda na ye na explike bino très bien source oyo grâce aolukela mbongo grâce aza na baniongo ebele bakali ya koloba kutu te omoni oyo balobaka découvert makasi sikoyo mukanda mpe ebebi omoni ezalaka na France wana ye ndenge aza na asalaka te eloko te intégration eza te mukanda na ye koti mbilinga akendeki korenouvele baboyi korenouvele ndenge aza wana mbongo bavoka ye aoluka donki na mbongo baede oyo bapesaka ye wana atanke soki femme sel azozwa yango su te donc mikolo oyo aza na baproblème grave grâce mbizi akokomprendre ke mama azalaka nzambe ase mais oui magali sikoyo ndenge aza wana bakali ayokaki na ye deja ke babi kutu matanga oyo poka nani mama ya nani ya wulie toka oyo bato mosusu baokanisaka eza mama na ye grâce ya na lokuta moko bakali c'est pas possible et puis ayebi ke soit disant nde booloba ke mama kulutu neso mpe ndeko mama na ye akufi bakali mais ya koyebisa bato clair oyo akufi aza mama na nga te mais aza soki mama leki bakali basoutien oyo monde entier bapesi ye bachoisi matata bato ebelebele kilikili chance ku bakali oyo pekisi bato mosusu nayoka mpe bobi wata palinga atiela ye balinga batiela ye bakali soutien mosusu so moto ayoki babi ke oyo aza na ye mama leki mosusu mais mama pene oyo aza mama ya mama sikoyo akotala mokolo mama na okufa ya solo akokoka kutu akoyeba kute nde nini namoni ke so mama na akufi ya solo bakali akoya su koloba awa te parceke mwana mwasi aza na misala mabe grâce ya ndoki lobi bazotuna ye namoni bazotuna ye okende naosombaka biye na butu naosombaka biye na butu oyo lobi fo nalongwa boyeboye banda koloba kolongwa ana mukanda ya okitela te bakali mukanda eza ye te mukanda malongo eza te bakali akokende ne brazana te toza awa akokende te en tout cas grâce mbizi aza moto akolapide na kati ya communauté bakali okoboma mama na oboye bakali eske makambo eza bie bakali koboma motu boye et puis oloyebisa aloba ta kuna kota kere osalaki camarade kuna obetela ta omenenge eza awe eza mama na te moto akufi eza mama leki me bato azomona mpe ndenge raisa pindi na ye bato nyonso baotya mama ne na baminiature na baemonge wana ya kolela bazotyaka mama no na miniature mama no akufi azomata mpe na balive botika nga nalela mama na ngai na jour wana ta munoko munene munoko basoyi botika nga nalela mama na ngai kasi bozongisa 500 euro yango te botya kasi nga nakende kolela na kimia botya kasi bakali oka nomba na nazaki ya mona koti na fenêtre obi ndenge maître botambaki kobete kuna na matanga ngo bakali aza pa ya mutu bokutana na njila kuba parce que ezalaka te bakali chance bakali otiete na bato nyonso chance na tiete bongo mbolina bongo kolobi nini mpona mama kingabwa mama kingabwa te mama sese ezala tribunal asilisa bala mpona mama kingabwa mpona mama kingabwa azwi balobi moyiba alingaka te bayiba ye donc grâce oyo balobaka adobe esprit na ye grâce adobe esprit na ye yaka nsaki babi yanke babomaka ye na yuma bakali oyo grâce mbizi asali abomi yanke babomaka ye na yuma azwi mama yuma ero 500 euro wana akolukela mwana ake kolukela ta mwana ne bapantoufle ake kolukela ta mwana ne babasket ete yango ezokota mwana bilamba malonge eza te bakali azwi likolo na ngai apesi ye barelation na choisi matata grâce abanda koluka numero ya choisi matata ake pa Emily Gloyo Langi aboyi kopesa ye ezalaka Emily
Émilie, maman. Ah, bon, On a pas relation. Nicolas, comment ça, moi, boss, na bakali au bombi. À côté conférence, n'a choisi ma tata. Et s'il grâce na micho, attends un problème. T'es maman qui ngabo na yo, c'est que er mo bakali a zwinga na kiti. En tout cas, il y a un tribunal. Bakachou, Nana Lobaka Aboué, Bakachou, tout d'abord, je veux dire un grand merci parce que ce live était magnifique. Bandé Bandelito Koti, Talaka na 8 ans na Kiti, na Lambeli, Evi déjeuner, Evi à Kwanzinga Makolo, à Saninga massage, après Lati Bilamba qui est ça l'échafaudage. Si qu'on a na Lambeli, si qu'on ngombe, si qu'on a Miki, la ngombe, les temps zonga, moi pili poto ya oli ensemble, ya lié sanga, nga penali ça y est. Evi qui coule mon amour, l'amour de ma vie. Evi. Bon, Bolina. Siko to sa ndeni ma chérie. To suki ndeni ngana yo ma belle. Omoni ki to suki ka na place ngona loba to linga to suka ma belle. Omoni ma weli sa place memi yo. Zoba ozui. Bolina koya na okokosa batuteke yo yeba ki gezalaki. Wana oya kokosa lisule na la. Soni. Omoni soko yeba kezalaki. Kata la ifwa banda. Bakashuzela. Banda. Omoni soko yekokosa batuko yeba kezalaki kop. C'est que ba shimbwa na onyo sofo ba beta yo. Po yo pelisa ki live oyebisa ki bango nyonso ba kele kopesa grâce mwana mbongo c'est ko chini ba shimbwa na yo. Oui, grâce à sakani na yo assassin yo abango. Mama sese kuna ba kokate ba komi kaka mami kuto anya na problème te mami ya ede nani ana problème kuna mawelisa mama ya Glody da suka kuna waje wana akufa ki akenda kopesa mama Glody da suka mbongo akenda kupenda pesa Glody da suka mbongo voleuse muyibi matala na mawelisa complexe grâce omoni nengo bomisi mama na yo pona range yo toko yako yo kapeli susu Jael ya boma ba on esprit mama sese ka Jael mokonja mboka na bakuta machi kuna na live akuna alobi bazokangisa kasi yoka moka machi mbongo na ngai grâce bravo penza ningo sakani na Bolina o sakani na bashino yembo lié bango bongo qui tokos les warriors le calme est bon papa aza qui tokos papa pese le côté mota pese le côté buta to bien ma tata de wesh toujours likolo paradis oh yeah to bami bango na se ba senze poser la pardon na si ça ko chama pilipili na biloko mon amour azonga evi kukuli mon amour encore mikolo ndé tozoli ça na ba fraise na ba champagne au kokate bakachou bisou et live elengi evi comme des papa comme des papa sia de la minute anzabela et via ça la kimia et ça moi ça bien tonton John bonjour toyo kayo bonjour frère Nanga Bakali Nazarana Bika bonjour na million so atwalo na mateli ya za kutu makambo oyo ya bambongo te mais là il faut sali et font la biso ba congolais miso parce que le lot na réseau et le lot tout le monde n'importe quoi sur les canaux réseau mais ce que j'aime bien au lobaki les cambo ezaki na nzela omoni ba live a boy ndeko pesa to mayele te ba nini tozali koluka na vie ezaka ya kofinga te za le lot tout ça ba live pour te ba ko éveiller bato surtout biso to na poto surtout to ba to ba sentiment. Il y a des gens qui vivent en Europe, bah c'est 25 ans, 30 ans, bah souffraka, bah tinda la table de qu'on a pas bon côté. Mais comme influence moi dans les réseaux sociaux, matalana, on te rejoint mongo a pesimoto. Tous à la rappeler maïl, mongo a pote à mongo a pas si tout na ba oba qui na misala. Parce que monsieur on a la poto na facilité, bah qui na rakop, monsieur ba ibaka. Mais monsieur on na poto. Merci gloire. Et puis façon de vivre. Na CP la live na parce qu'il a apporté un plus. Désolé, mais bien. Merci. Et porter un plus les lots kolakisaki aux la capacité autant la classe où il y a journaliste. Parce que les lots au même niveau au luki ba preuve tangible que ti na réseau ya source tala maman automata maman oya kamada maman grâce mbizi yim da éclaircir les choses parce que nous tous on tous a doit tâtonner ils a vrai ils a faux parce que pour moi je croyais nous ta qui nous soit sale nous tout aller là ça dit ça vrai. Et puis pas ça vous fait la papa la maman terre ça vous fait la papa la maman là bas j'ai 12 ans si le long comme na 50 mais na la maman nanga mais yo que maman na yo na les kamikolo ya mbongo yo ko zo facilement aux ba canet d'adresse c'est regrettable ngana pambo yo vraiment bakali continue comme ça ba live beaucoup quand on a ba utilité
na ebio le loté na barumu na zandu na ebio mais conseil na repesa yo bima na festivité banda ko mema ba peuple nzela oyo mamwe bela ko sala ezali et na ba jeune ba na potoa ba yebi nzela musala te ba yebi nzela mukanda te ba formation za belé beaucoup mema ba jeune ba ki ça ba formation ba tanga ba classe ke kokota ba festivité bilo boye ko zora bamboko pesa 50 20 30 ça coûte hein ba na poto ebité ko zonga la